Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Kotisa babulami na etelo boyo ya santo. Pe olakisa lolenge ya kosanje la katango nyonso kombo na Yesu mokonji. Soki mosi ya netola kamasiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe. Ekomi tango ya kosanje la masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu ezali koloba kombo nyonso. Nzambe andima kokabola bokonji boye. Na biso baye, tozalaki na se ya boumbu ya Satan. Pe ya komisa biso ba santo, na tina kokokana na ye mo santo azali. Kombo bipa etanga maka, bikomba bazwa kabana. Haleluya, kombo elongola biso na boumbu ya Satan. Kombo na Yesu. Kombo yo, epesa mela mokili, na tina etelo biko etanga ma, na mokili epai ya bato. Yesu Masiya, tika na sanje la kombo na yo. Kombo epesamela mokili na tina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu ankolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba asika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo oyo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo oyo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo oyo ememaka lobiko epai bokono ewumela tango molai. Kombo yo epesaka biyano epai wapi mituna esukisa maele ya bato ose. Kombo yo ebikisaka bokono oyo esukisa maele ya minganga. Kombo ebimisa maele ya bato liboma na tina kotalisa ete moboko ya boyebi ezande yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye baumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama. Haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoi ya bayeba te kabomo inatina mbongo pe natina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basanto akala basakola. Kombo oyo eningisa pe etengamisa lifelo mpona libela. Kombo esopaka ngolu ya Nzambe Tata likolo na bato. Kombo oyo elongisaka bayengebene na bitumba ya molili pe ememaka pole mpona kongengisa banzela ya babulami. Kombo yo ebimisaka na libulu ya mikakatano pe ya kolela. Kombo ekausaka pinzoli na miso ya bayeba zolela. Kombo ezongisaka na bomoi oyo si ekufa pe si ekauka. Kombo ezongisaka na bomoi ata oyo si ekundama. Kombo ezongisaka na bomoi ata mikuwa ya kokauka. Kombo oyo etanisaka tongo na mitema oyo bazoumela na kati ya molili. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo etangamaka tango nyonso solo. Kombo ekomaka elonga na mitema ya babulami. Epai kombo etangamaka makambo ebongwanaka. Epai kombo oyo ezotangama mituna ezozwa biyano. Epai kombo etangamaka, haleluya, oyo ezalaki pasi ekomaka pete. Epai kombo etangamaka, haleluya, epai makambo emonanaki pasi mituna emonana pasi epai na bato mayele. Kombo na Yesu Masiya ekomisa yango pete. Kombo oyo ememaka esengo mpe koseka na bilongi oyo ebeba na tina mitungisi ya pasi ya mokili. Kombo na Yesu. Kombo Nzambe Tata. Kombo eningisaka misala ya Satana. Kombo ezongisaka na bomoi. Kombo ebengaka na kozala eloko etikala kozala te. Kombo ememaka esengo na bilongi eseka kala. Kombo emema assurance na mitema ya bato. Kombo emema lobiko na bomoi ya bato. Kombo emema elonga na kati ya bomoi ya bato. Kombo ezali kuna bakombo nyonso. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement, et la parole, Christ, radio, parole vie, la radio qui donne à travers la parole. Shalom, chers auditeurs, auditrices, y a radio Parole Vie. Sika Yesu Masiya ya Nazareth asala biso nyonso bolamu. Nzamba solo pa bomoi. Nzamba kondima le chef et le consommateur de la foi. Nzamba tata na biso le révérend Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Sika Yesu Masiya asala biso nyonso bolamu. Nzamba lola a sepeli lisusu tokuta na biso mokona lelo na enseignement na biso oyo wapi ebandaki deja depuis mardi.
Elongo na notre papa, pasteur Herbie Bisiamo, o wapi a introduisaki maman na likambo o tozolobela seconde chance. Et par la grâce de Dieu, tozalaki béni mokona lobi, koyoka enseignement et pa papa na biso, pasteur Ezekiel, o wapi azali tata po na biso, kuna bazo travaillé na CFC na biso, ya Luanda, elongo na pasteur Louyeye Pedro, Nzambalola a sala biso bolamu. Je sais que par la grâce de Dieu, tozala ki béni na enseignement o wapi l'homme de Dieu a pambola ki biso. Nzambalola sala biso bolamu, tozo sambela nzambe na tina ete to continue enseignement na biso o wapi to banda ki depuis mokolo na mardi. To bonde liye soumasi a Nazareth. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nzamba solo pa bomoy. Nzambe moko to salelaka, nzambo to sangsaka yo na maite na mungu ate na mafuta te. Seigneur ba mama, ba papa, ba katipongi, Seigneur notre Dieu na tina ete. Yawe nzamba bomoy, ba somba te, ba teka te, mekasi ba yo kamaloba na yo. Car il est écrit, mon peuple sera enseigné par moi-même. Seigneur, osui décision yako enseigné peuple na yo. Parce que peuple e bunga ki parce que yawe nzamba bomoy, Yesu Masiya Nazareth, bazanga ki boyebi. Tikata oyepesa melibiso to tikyango na saloboko na yo na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth nde to sambela ki na kondima lokola bana tata moko Yesu Masiya Nazareth nde to tatoli to lobi. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nzamba salabino bolamu to za na grand thème na biso o wapi basala nzambe baleka ki ba papa baleka ki e ba fongolela ki biso mama na likambo na biso. Oui, Zali Bongo intitulé Seconde Chance. Bien-aimé dans le Seigneur, vous savez, tant bazolo ba seconde chance. Et lokozo simbanga na kata temo yo ya liboso Zali second. Quand on parle de second, ya ya na français so balobi second, c'est que ya liboso ezalaki et oyo eye eza ya mi balé pe ya suka. Ya mi balé pe ya suka. Donc c'est que tant balobi second, c'est que troisième exalaté. Troisième exalaté. Il y a seconde chance, seconde chance, seconde chance. Tu as bien aimé dans le Seigneur. Na lecture na biso batangela ki biso na texte de base na biso. O eza bongo na Luc chapitre 13 de 6e verset ki non na 9e verset. Tu as ki nini o wapi? Nzamba lobela ki biso. Na lisese oyo Christ azo pesa ya mokolo elanga. Christ alobi boye abi mokolo bilanga moko azalaki na elanga na ye, mais elanga yango esali ke nzete si ekoli elanga na ye. Il a fallu déjà na temps oyo si esalaki par rapport à dire nango, il a fallu elanga wana e produit. Il a fallu nzete wana ya fig et pesa déjà ba mbuma nango. Bible lobi pendant 3 ans aza ko expliquer pendant 3 ans azo kende azo zonga azo kende azo zonga a trouver ka fruit na nzete wana. Bien-aimé dans le Seigneur, pendant 3 ans, vous savez bien-aimé, 3 ans eza 3 jours te yaya. Permettre nga papa maman, cher auditeur auditrice, 3 ans eza 3 mois te, eza 3 semaines te. 3 ans. Donc, de janvier à décembre, une année. Maintenant, multiplié fois 3. Or, une année est égale à 365 jours. Maintenant, soit 365 jours, multiplié en fois 3. Donc, mon colombi langa bien aimé dans le Seigneur, abandaki ko s'attendre que abouka mbouma nan zete na ye, o wapi ya lonaki. De même aussi bien aimé dans le Seigneur, moutou nyo son avi, tangou asalaka likambo, likambo nyo son mouta salaka na vi, azelaka résultat. Mouno azelaka résultat yaya. De même aussi bien aimé dans le Seigneur, n'engozo bimatongo, ozo katapongi, ozo kende kayou, n'engozo katabapongi na yo bien aimé dans le Seigneur, ozo kende moussala. Ou kasi to salaka bongo pourquoi? To salaka nyon souana, eza ba sacrifice auto témoignaka, ba sacrifice auto salaka, parce que to ebike na sima ba sacrifice oyoyo, eza na mbano moko fobiso to bénéficier. Comme bien aimé expliqué nga, moutou moko bien aimé dans le Seigneur, oyo akenda moussala,
Oh plutôt à Kenara Moussala. A sali 3 ans na Moussala yaya. A zora salaire te. Comment on survivre? Fafouta ndaku. Fafouta classe abana. Maladi pa bane koya. Kolata. Komela. Fafouta fartira mai. Fafouta fafouta afouta pe courant. Ba besoin na ye nyo soko za nango yaya. Mais mouto azo kene Moussala azo gagné te. Yaya on vivre comment? Nansolo ba mukolo elanga tanga lona ki nzete na ye ayeba ki ke nzeto ndenge na loni nzeto na loni yango te kaka pesa la décoration oh na lona ki nzeto te ezala fleur na lupangu na lona ki yango pe botela ngambuma ezala ko lande komo ka zolanda biso abala ki mwasi na ete po asala décoration pene na ye abala ki mwasi te po asala décoration na ndaku na ye mais abala ki mwasi Nali kanisike basala foyer na bango mais azo réaliser depuis moi sa kota na ndaku yaya mwana zo yate webi quelque part yaya mwana aza fruit mwana aza fruit oyo wapi moi sina mobali ba rekontaka par rapport ya bolingo na bango ya ini ya alliance na bango ya union na bango na lingaki na loba Ba satandaka peke ninge to balani bo lobi to bota pe bana na biso ninge to lobaka ba mama ba boti biso ba papa ba boti biso ba lobaki nini ana boti bana nanga po lobi bango pe ba sunganga ninge pe yaya obala ki mosi na yo na likanisi ke po sala foyer bo bota bana po bana wana pe lobi ninge to lobaka bana baza avenir ya lobi mais bozo réaliser depuis yaya madame akota ki na ndaku Depuis mariage Eleki, pour certaines personnes, ça fait 5 ans, ça fait 10 ans. Moi, je sais, bien aimé dans le Seigneur, il y a même des gens, on va zapper à 30 ans de mariage. Moi, na zate. Moi, na zate. Donc, n'est-ce pas que mon colo est langa. À salaki, n'y a pas quoi que ça la pona bilanga na ye. À pesa ki mbongo, pa quoi ki ko pesa. Et pas yaba jardinier. Ba sala musala na kati elanga ba longola ba matita mabe ba arroser ba veiller likolo nango ba sali nyoso ba kwa ke osala mais a réaliser que elanga na ye nzete na ya figi e botambumate bien aimé dans le Seigneur et tango a remarqué que nzete zo botambumate tango aye aibi si venir en lobby au moni nzete oyo et ça qu'occuper mabele inutilement mokolo bilanga lobby boye yaya Abin zete oyo utilité na ngweza li soute. Parce que amoni ke nzeta ngo ezui déjà temps ezo produire na ngote amoni soutina na ngote. Bembe to obika na mokile za mokila ba intérêt yaya. Mokile to zo bika za mokila ba intérêt. Omoni ba te belé même na ba famille na bango ba koma lokola biloko ezanga tina. Ba te belé na ba famille na bango. Yaya ba koma inutile. A koma inutile pourquoi? Parce que yaya des fois na age oyaza nango des fois nenge bato manai ko s'attendre na famille po na ye eza oba mona te pa na ye mokolo bilanga za ki déçu azala ki déçu po na nzete ya nena so te ya wa cher auditeur auditrice à radio parole vie des fois famille na yo baza déçu des fois mobale azat déçu des fois pe moi si azat déçu pourquoi parce que a satanda ki te Amona makambo asomo ne pa mobali na ye. E pesa na batu ebele, ton bazaki na fiançaille na bango. Mobali azaki na forme moko. Mais depuis kaka basala mariage, depuis kaka bakoma ko vande sika mona mwasi. Yaya. Mwasi libala li fallait aller sika ya adoration, mais libala komane ndako ya intercession. Kolela na kolela. Moi ça ça déci pourquoi à satanda ki na makambote mi bali pe baza déci pourquoi à satanda ki na makamboyote et pas moi si na ye nenga bando mona moi si na ye ayebake nenga to bala na kabo to bota bana et ça pe na batebele aza déci le lo na vie pourquoi parce que ayeba kaka que nenga comme en Europe nenga comme en Europe en sunga famille mais azo réaliser le lo depuis comme en Europe A calculer qui non na quitté na en Europe na kende Amérique te son na komi kuna na États-Unis nenge na ko cascader na ba effort na salaka na sala en sorte que na longola ta mwana moko pe na famille na mema epata na mikila poto awa
Mais des fois, les calculs sont des choses perturbées. Où est-ce que tu as dit? Est-ce que tu as calculé ce que tu as dit? Il y a des choses qui sont bonnes nouvelles. Ça dépend de la vie. Ça dépend de la vie. C'est vrai. Nenge yo kanisaki, eza nenge produite. Nenge yo satandaki, eza nenge makambo salamelite. Eza kamoko na mukolo bilanga. Mukolo bilanga lobi, nzeto eza su utilité. Eza ngeli bakatango. Mukolo bilanga apesi décision. Apesi ordre. Albi bo katango na moni soutina na ngote. Yaya bate bele ba mona soutina na yote. Parce que bon mon ayo on est là comment tu contribues à la famille au comment inutile na balé qui va comment dominer yo pourquoi balé qui va dominer yo parce que balé qui on a balé sanda pourquoi balé qui va comment dominer yo parce que balé qui on a kutu ba osunga papa ba osunga mama mais mama na papa ba otalani ba loba yo kutu yaya liboso yo mukolo elo ni na malongo salaka na famille yaya tika na ebisa yo. Soki batamokili et si ba desidaki soki batamokili ya ba koma ko mona yo inutile tikanga na ebisa yo e na nzambe moko soki batu ba monyo inutile e na nzambe moko ya yo mona yo utile c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yo ka Job alobi boy na Job chapitre 14 na verset 7. Job chapitre 14 verset 7 yo ka di bible zo ebisa biso na tangi na koma Yesu Masia. Un arbre a de l'espérance. Quand on les coupe, il repousse. Il produit encore des rejetons. Quand sa racine a vieilli dans la terre. Oh, yoka mamuni jobalobi. Jobalobi, au moni nzete. Nzete ezalakana elikia. Atabakati yango. Yoka, landa pensa job. Abi nzete ezalakana elikia. Atabakati yango. Mais soki kaka ba pikoli misisa na ngote ya yanze to ne kobota. Haleluya. Onengane bisande komoko. Nengane bisande komoko ya batu bakata ona nute. Nengane fortifier couple moko. Ya depuis bobala ni mwana zo ya tia ya boka bwana te s'il te plaît. Na bonde bino na komba Yesu Masia Nazareth. Kote kuna vinero asali intercessor lobi pardon. Permettre nga inane na tsana nu mwa fime pene nango. Abi permettre nga na timuna mwa libulu na an entretenir ango encore abi totala na avenir c'est que j'aime abi totala na avenir soke ko botate soke boti te wana neto ko katango c'est que soke boti c'est que mwe ba katango ezate ya avenir ezalaka na vie ya mutu ya ngona ebisaka bana na nzambe ya so moni mutu na balabala de fo moni mutu azo kelela na nzela ya ko seka ete. Il y a quoi c'est qu'aité même ma voisin na yowana même bande koza na bango pene bien aimé dans le Seigneur. Oui, au monia za ne lamba mala muté. Au monia des fois za na nda kwa mala muté ko fanda. Des fois bien aimé famille na bango bata na muto bimisa mutu te ya kose ka bango te parce que à venir ezaka liboso mutu nyoso. Au monia nzambe nenga kela biso batu, atabiso misu liboso, monoko liboso. Nenga tabiso boye mutazonga asimate via mute kenda liboso pona kotali sake via mutu nyoso nenga nzamba kela mutu via mutu nyoso e depana na passé na ete yaya via mutu etala ka présenter mais via mutu e depana na future za liboso na ye tout homme na mokili yaya za na future na ye tout homme na mokili yaya azana avenir na ye azana avenir yaya to ebi nanu te mukolo nze mukolo vinero lobi pardon to katate. Total nan nous na avenir, c'est que j'aime. Et pas un vigneron, et ça qui foi. C'est que j'aime. Et pas un vigneron, et ça qui conviction, ou ça qui nango. Habitala, si kangana sa nan moussala, si kangana sa nan nous fume, ce qui na avenir, et botite wan torokata. Donc, c'est que vigneron a yeba kike, moussala ou yako sala, par rapport ya domaine na bango, a yebike, ce qui a te fume, entretenir nzete ou ya figi, en zete ou kobota. Et on a gagné sa mona notre père moko, on a gagné sa auditeur, auditrice moko, ya radio parole vie. Pas au l'andabiso na moment, ou bien aimé dans le Seigneur, il y a des choses. Il y a des choses au soto saliango yaya au soto saliango ce qui n'a pas sé na biso to zo ke le côté ce qui yaya nzete si ekola ki déjà et produisa ki té na na bisa mona nzambe moko. Il y a des choses soto saliango yaya oh we ko sala ke na avenir to bota mbuma par la grâce de Dieu. Je sais que lobi samedi na prière na biso samedi yaya to bonde la nzambe. Nabi que par la grâce de Dieu, l'obéissance de ton bon de l'ensemble. Il y a yoka,
eloko ango nini, eloko ango nini, oye ko sala ke na avenir na yo, obota mbuma. Obitango obota mbuma, batebele ba okamwa. Hein, batebele ba okamwa yaya. Nebi ke ningo sa wana belle famille na yo, belle famille ba loba loba, belle famille ba bitina no eza nini, oliaka mbonga mwana banga mobali pamba. Nebi ke ba ninga no ba kolegi no ba so seka, ba bitala ye wana, eloko eza nga tina. Ya malade wana nenge ya kabla yo, batu waibika deja se silipo na yo. Me bien aimé dans le Seigneur, yana eloko mo soto sali. Eloko na soto sali yango yaya, yango eko sala ke batu babanguna na biso bakamwa. Yango eko change langage ya banguna na biso, eloko ango ezani, la prière. Oh, yaya prière, e bongo la raba situation. Lo sambo yaya, e change ya kabadone. Yango lobi samedi, nangoloa Yesu Masiya Nazareth, na zon di malo sambo samedi ya lobi. Le sang va s'améliorer à l'obi. Nous avons salé quelque chose dans la vie à moi, à notre Père Moko. Nous avons salé quelque chose dans la vie. Il y a auditeur, puis auditrice Moko, il y a radio parole vie. Il y a un assemblé sous ma scie à Nazareth. On a déclaré déjà pour nous. On a déclaré pour nous au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il y a un beau tambouma. Nabi obota mbuma na komba Yesu Masi ya Nazareth ya ya obota mbuma kaba toba nako seko bango ba betelo maboku kaba toba baki obota rate ba mona mwana na yo kaba toba baki yo bala rate ba mona libala na yo tika Yesu Masi ya Nazareth asala bino bolamu nzaba kanisa bino ya tozo kuta na lobi na samedi na biso ya losambo tika bolamu pe ngolu ya Yesu Masi ya Nazareth ebila biso na mabota na biso tika nzamba lola apambola bino ezala kingai pasteur JV Mwana ya tata na biso, Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Tika Yesu Masiya, asala biso bolamu, olingo kontakte biso en direct ya Radio Parole Vie, obengi biso na plus 243 89 75 70 917. Tika Yesu Masiya, asala bino bolamu, nzamba pambola ekipe mouma ya Radio Parole Vie, nzamba pambola notre bien-aimé, frère Chris, DG Enoch, Nzamba sale bolamu, nzamba pambola peli susu, notre papa oya swami bungo na sima ya kamera, papa na biso nataki futa, nzamba lola asala biso bolamu, ciao ciao. Au commencement, était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ, radio, radio, parole vie, parole vie, la radio qui la donne radio la vie, qui donne à travers la parole, vers la parole, la parole. FB International, Fiston Bassené. Agence de fret maritime pour Paris en France à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneurs et autres. Confiance Nabisso na FB International. Fiston Bassende. En région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380 Comble-la-Ville en France. Contact composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassène. Allez vite, vite, mais alors très vite chez FB International. Fiston Bassende, qui salona, qui salona. Abonnez-vous sur RK Prod pour équilibrer votre vie. Un programme consistant pour votre vie chrétienne. Campagne évangélique. Prédication. Prière. Enseignement biblique. Cinéma. Pour être informé à tout moment. RK Prod TV.